Chela yo motima okome mangana lola. Amen. Bazali kotanga biso Matthieu 17. Matthieu chapitre 17. Atangi verset 14 kusuka na 21. Évangile selon Matthieu chapitre 17 verset 14 à 21. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Lorsqu'ils furent arrivés près de la foule, un homme vint se jeter à genoux devant Jésus et dit: Seigneur, aie pitié de mon fils, qui est lunatique et qui souffre cruellement. Il tombe souvent dans le feu et souvent dans l'eau. Je l'ai amené à tes disciples et ils n'ont pas pu le guérir. Race incrédule et perverse, répondit Jésus. Jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-les-moi ici. Jésus parla sévèrement au démon qui sortit de lui, et l'enfant fut guéri à l'heure même. Alors les disciples s'approchèrent de Jésus et lui dirent en particulier: pourquoi n'avons-nous pu pas chasser ces démons? C'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Je vous l'ai dit en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne: transporte-toi d'ici, là, et elle se transporterait. Rien ne vous serait impossible. Mais cette sorte de démon ne sort que par la prière et par le jeûne. Parole du Seigneur. Amen. Kolo apamble bino lisusu. Bien-aimé, n'a évité mokolo vendredi tolobaki que mutu nyonso onzamba asala ke basanse na ye ezosala afandaka azotala kote awuti na kote azokende. Pona nini oya kosala mosala ya pamba te na mokili? eloko ozali kobosana ezali ya ke passage na yo na mokili ya se ezalaki na ntina nzambe akolekisio na mokili pamba te. Je me rappelle bien, ezalaka na je moko ezalaka koleka liboso na télévision, mais côté abaminde bazali kobenga ngo téléG. Éviter ce que vous avez idée nanga. Vous téléG il y a okozala bimi okota na ndako moko boyo récupérer loko kuna okuti mutu moko azolanda yo pona kwempêcher, il faut les cahiers boyer ozui. Alors ça veut dire que loko ane ezali ko illustrer un peu moi réalité ya mukili. Ne croyez pas que na mukili ezana cadeau moko bachena mesa boye. Boya bozwa, boya bozwa, boya bozwa. Non. Même bateau que la vie sur cette terre est un combat. Balubaka ya solo. Que nous sommes plus que vainqueurs. Comment yo bako déclarer vainqueur na moment où bondi te? Ba déclarer comme tout vainqueur o ya bondi.
mokili ya se ezali ya bitumba. Donc moni nzamba lobi que sans moi bokolonga te ne tumba oyo eza na mokili. Mais avec moi vous pouvez tout. Mokili eyinaki ngai ekoyina bino mpe. Ngai mutu naza nkolo tala ndenge bazosala ngai. Bongo bino. Ngai nzete ya mobeso tala ndenge bazosala. Bongo bino ya kokauka. Donc kolo atie biso banzete ya kokauka ye ya mobeso. Pourquoi mobeso? Zwaka banzete ya mobeso. Kamata nzungu bongisa ci apelisa moto lamba. Soko kolamba. Soko kolamba. Mama baby ba makala moko ezalaka ya mapema bebo ndire kota mai. Soko sana mobali ya mutema ko beta yoke kolamba. Ti 2h 3h ya goyo. Azali ke zelina babiloko moso ezali ko empêcher yo. Nde mukilo bosomo ya bandoki na banganga. Nzamba acheli biso bandoki na banganga na mukili. Ache milimu mabe, ache ba magicien. Olia tika biso pe pamba, acheli biso pe na bato mutema mabe. Mukili ezeli na ba kushi na kushi. Lero kusilisa étape nyonso ya esprit, oyene étape ya bato. Esprit te mutu, me mutema mabe akusaka. Pona yeyo fokufu. Azaka nendo kite mais mutu kaka normal mais ayina yo jusqu'à la mort. Donc sorta batwa neza na mukilo. Komona yo linga koyoka ngote. Likamuna yo linga koyoka ona matoite. Soki ayoka ngi fa déformer yango. Soki pe mutu azali na discernement ta ndimi. Akoko selo makambo ya jar nyos. Pe azeli ko affirmer ka mona ki ayoka. Donc, jari ya batwana, bazape na mukili. Comment okolonga makamnenso? Nous sommes la Bible, que dirons-nous donc à l'écart de toutes ces choses? Que dirons-nous à l'écart de toutes ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? C'est-à-dire que malgré bazo salawan, ceux qui nous ambazana ngamuna yo, biloko na bango nyonso ya pamba. Est-ce que Moutokolo va mener bien? C'est ça la réalité. Bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ, ko compter bambula na makamana nzambe zabe. Mais ni nous suis. Zambe okutana kina ye. Puisque la moni Jacob devant Laban, aza ko rappeler Laban que Nzambe ya papa na kutana kina ye na loge. Atika ngai te. O changer salaire nanga autant de fois. Kaka pona mona passe. Mais Nzambe wana a permettre yote dozo mona banyama na yo azo komisa ngo ya tache ye moko na lola. Nzambe est capable mes frères. Ya ndengo fandia aza ko défendre yo na musika. Suka bato abaniko lobaka no azana bakisi. Muto aza normalité. Alors, Nazali, Kobonde na yo, que Mboula Tosana Yango est na 1 mois, dans quelques jours seulement. Kouéchoué était en 2018. 2018, Tike Kenena Sanguna yo. Congo démocratique. Ma belon Zamba Salé que ma colonna y a tapé les cas. Puisque mutu nyonso zalaka na mboka na ye, mboka nyonso zalaka na bato.
les ambassades mukili abane ko chabato alika kino na Angola chaki okunete kolo alika kino na Gabon atiki ba Gabonais nyonso aleki na yo na Mozambique na ye aye ko déposer yo mi alobi nini bisika makolo na bino nyati territoire wana na pese bino. Comment on échoué dans Nzambe longo te? Yo normalement avant to kota na likamna biso faut que ça. Ngai na fukama na sena yebisi Nzambe ko musala tozo sala na bande ko ezali ya simanda kute. Ezala musala te ya batosa kutuna ke. Aseka ngo ezala kanini o? Ezala ka wapi o? Est-ce que l'église est à Kandengini? Non. L'église est surtout ça dans le côté. Le ministre du coup de fil, il y a représentant, il y a France 24. France 24 est allé dans la chaîne Mounene pour le monde entier. Les journalistes sont à Zobenga. C'est l'évêque Moukona. Toi, tu m'appelles à partir d'où, monsieur? À partir de France. Oui. Parler, c'est quoi? Non, ici, on m'a demandé si je peux avoir l'interview avec toi. Interview-toi en France, moi ici. Non, je vais prendre l'avion. On m'a dit de descendre au Congo. Bien bon. Toi, tu me connais, le monsieur Mukuna. On te connaît. Est-ce que au coquille, il ne faut pas échouer. Salam sorte. Nzambe oyo asaliyo. Azana musala pesio. Vous avez l'État, vous avez commerçant, vous avez une femme d'affaires, vous allez soit dans le domaine de les journalistes. Amatsayo na musala na yo. Na musala na wana ozala mutu. Kozala mukilete. Comment okozala mutu? Il faut Nzambe na yo asemba yo na loboko. Akatisa yo bibale oyo. Akatisa yo zamba ya babete sauvage. Puisque yo moko bazomela yo. Il faut Nzambe akatisa yo bibale. Asimbo na loboko. Alekisa yo place mi pepe ezobeta pona comporter. Mukile ezali tellement na bitumba. Il y a ceux qui ne soutenir yote oza iloko pamba. Malgré santé na yo, malgré bétide, malgré kitoko na yo, oza pamba. Okumuna mwasi kitoko, babomi ya poleli na se kitoko na ye poli akena ya. Okufi très jeune. Oyu ba camarade na yo zalaki na bango bozana ni bilenge bakufa. Mukile tikali. Mukile chance na ngeza la gate. Mukile c'est la grâce. Qui donne la grâce, c'est Dieu. Ce qu'on s'accrochait dans Nzambe te ozo sala musala ya pamba. Na lingi siko ebo pesa ngamato. Tozali na musala si les esprits impurs. Tozoteli sabato que ce qui vit na yo ekomi na niveau ekomi wana. C'est parce qu'on comprenait que bitumba ya mulimu te.
oyebaki te ke baesprit bazalaka badémon et que mosala na bango chaque jour ezali ya kodétruire vie ya bato bamonanaka te mais bazali na kati ya bafamille baza na balabala tozali kotambola baza na bakartier tozofanda toteliseke eza na bato ya nzoto boye oyo bazotravaille na baesprit na badémon akobenga démon akotisi na nzoto ya ndeko na ye ya moninga sota moto ya quartier mpona konuire na vie na ye soki nzambe aza na yo te bitumba wana okobunda yango te nde ozomo lelo moto azomata azokita azoyeba te pourkui amataka akitaka likambo etambolaka eza te toza na étape ya discernement des esprits avant de côté la verset de M. Total, il y avait une famille. Ni les allez kolekana. Na famille yo bakoma ki na tanya ventilateur ezaki sur l'adapté. Télévision ezaki sur te. Basani vers okoko tango na ndako te. Pour bayamba bapaya na mwa koka il faut baso ba verre et pas ba voisin. Quelle misère, quel calvaire. Mitu kami bele bazaki nango emati mabanga. Vie esili. Balukaki lolenge nyonso ya momoto esimbaki te jusqu'à ce que baye komikweyisa na maboko na Yesu Kristo toyambi bango na église ndenge yo mpe toyambi yo baraconte vie bazopase de côté quand il y a que devant ba démon devant l'esprit okoki kolonga bango te okoza na mapango ata mitano okoteka ngo nyonso bitumba na bango bible ezoloba ke bozobunda na nzoto na makila te bozobunda na baesprit méchant les autorités les principautés nkolo azeli kopesa bato na bakombo nyonso pour olonga soloba que prenez toutes les armes de Dieu. Sans les armes de Dieu okundana bango te papa batika bato na chaise roulante batika bato na mbeto kuluwe muto azaka makasi azotambola azomata ba avion asuki na mukili na mbeto atikali boye mukili ozomono bitumba wana tozalaki obligé tokita na famille avant tokoma na fin de l'année tokokoma na ndako na yo l'air tokiti to réunir toute la famille. Lelo toujours le paix discernement des esprits. To bandi ko sambela. Kozanga koyeba ezali pe lo ya ndambo. Puisque loko ezo sala bino boyebi yango te. Moyen mbo réussir kozala te. Na l'air tozo prier. Et ezalaki na mwana mwasi akokisaki déjà 12 ans.
Nzamba zo pointere biso mwana mwasi wana. Tu bozo mwana mwasi wana. Yende maleri nyonso ye na ndako. Mwana mwasi wana akei epa ya mama leki na ye. Oya lande mama ne na sima. Na ke congé. Lera ke congé. Zoka mama leki azalaki déjà ko travailler na ba esprit. Na ba famille tout ça na ba grand frère, tout ça na ba petit frère, ba grande sœur, ba petite sœur. Ou déjà ba côté na monde ba esprit. Au sona bango. Sans que la famille se rendre compte que moi na bango a invoqué ba esprit. La Bible déclare clairement qu'on ne trouve chez toi personne qui consulte ceux qui invoquent les esprits. Donc, la Bible dit que ça n'a pas de construire, ça n'a pas de. On veut dire qu'on consulte ceux qui invoquent les esprits. Puisque l'esprit va ça détruire la vie à Moutouna, une seconde. Beaucoup de monde est bien bête. Ce qu'on dit Moutou, à quel point il y a l'esprit, Moutouana, a ça une ennemi na yo. Puisque il dit que tout le monde est au monde d'amote. Et ça pour quoi chever yo. Moutou a combien de l'esprit, mais assigné lui na yo. Bakamata ke esprit, bachela nzoto mwana mwasi. Discernement. Mwana mwasi a évité que quelqu'un n'ait pas esprit. Les rosomes na zo senga bino ke ni tape to zo kote sikoy. Ozana batu na nde kutika bango na nde kutei. Sale effort meme bango na lusambo puisqu'à partir ya lobby to zo banda kusambela koyoka wonzamba zoloba. To kusala to yawo 10 heures. Na ba prophète na biso nyonso na basana nzambe tozali ko prier to ye 12 heures 10 heures prier les bandits le tozo comme ba 13 heures consultation prophétique et bandi na prière tozo samble tozo ka nzamba zoloba nini vina yo ekosuka boite puisque tu as eu la grâce. Il y a Dieu vivant. Laisse que Nzambe oy à soutenir yo. Esprit bachaki na kati ya mwana mwasi. Ezalaki esprit ya ko détruire na ko famille. Nana zolinga famille ezala détruire. Mama leki ya mama na ye azolinga famille ya grande sœur na ye eli moi batikala maboko pamba misolo mongo biloko bazana yango esila oui nyonso esila ki azoya pe na tongo soto na bango bola liboni ya ye na ngato zana yo sosi moyen te monde a esprit na esprit bazanga mawa. Et ça monte à bateau, c'est lui qui exécutait l'ordre donné par les chefs. Et Belinde comme Fandi a vu na bango ça gérer kuna. Na moment vu na yo ça gérer na monde a esprit moyen ou longa on a mukileza te. Tikanzambe akamula yo na monde wala. Répercussion. Ya onzamba kusala kuna ekotombe na nzoto na yo. Nde bozomona mutu bufungo mya makambo ebandiko ya. C'est puisque boloko na ye esili. N'évitez ce que makambo na zolo bezoko tabako. Mi buzo undire batumoko bezo yo ko undire makambo na zolo bezoko tabako te. Bozo talanga na position moko bien te. Est-ce que beaucoup le mène bien?
Oui, mais même moutangi c'est à classe, il faut sentir que la classe va sur la taille. Mettre dans un tableau noir, il faut sentir que la classe va sur la taille. On y a sur la taille, zamba pambula. Puisque Mathéo, c'est ta vie. Ce qui au sali sembla ou s'entêter, ou ça qu'on s'entêter na yomoko. Mutokoresi na makasi na mukiloi, azate. Makambo somo na solo bonde la ndivi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur Jésus-Christ. Na sali signe ne bisimo na masona ke yakai. Fukama wa fukama. Famille est bien le côté. Tout bandit qu'on s'en met. Bible est une autre. Le Seigneur a donné le discernement des esprits. Discernement des esprits, c'est le point de cela. Au fond, tout mouvement. Ni ne bomba ni na makambo elingi salama sikola. Finalité il y a les cambo et zanine. C'est ça discernement. L'air tous ont prié. Après 5 à 10 minutes, moi si à tellement à commettre ma beaucoup ya bâtiment sur les écoles tchalé. À boire qui a beau. Allez vous l'oncle. On doit s'amener la peau d'agate. Où est-ce que où est-ce territoire nangai? Où est-ce bateau nangai? Bateau nangai n'est-ce qu'on y a que le vinu bosso ya pour big sabang. N'a qu'au maote. Bien aimé dans le Seigneur, mais il faut yo que ce qu'on m'a comme de moi bien ça. Papa n'a l'on qui n'a quitté à fonder na se. Comment papa est convaincu? C'est plus que moi, il y a 12 ans. Mais Azali ko raconté makambo papa à côté de Yango, les Azali qui n'a 5 ans. La vie. Moi, je solo makambo ya papa ne lera ko 10 ans. Papa lui dit non, c'est ça. Moi, non, makambo toi solo ba. J'ai bien noté. Donc je comprends que nous allons en face. Il y a des esprits qui ont été managatis. De comment voir que nous avons ici, c'est bien. Il y a un commissaire et pas un commissaire. Le commissaire devant Lucifer. De quoi on a dit que papa, moi j'ai vu Lucifer. Alors que l'air tozo ya, muto ndeko na muni na mukilite. Atuninga ulingi nini, nebse na lingi na zombong na lingi succès. Alors bi petit problème. Na mona tient le boko boy. Dans le vide, abimisi papier, apesingai. Alors bi soko lingi makamozo senge kokisama. Aux autres, 5 personnes place au téléphone. Mais bateau, il faut pas faire bateau, il y a mon il y a famille. Bateau, c'est la famille, il y a bangouan. Alors, papa, Natal la liste. Famille, il y a la liste. Aïe, c'est que, et si on monte par, il y a rouge. Bah, on va se passer, pour 5. Mais j'ai idée sur le Bakufa. Alors, il y a un oignon sur le Bakufa. Donc, nous allons en face à Mouto, il y a des bien. Il y a papa, il y a maman, il y a bande de Bakufa. Donc, Satan, il y a alors, il y a parmi 5 personnes. À tout le monde, Moutoumoutoua, papa nayo, maman nayo, grand frère, donc les êtres chers.
moto ebiminga na monoko na imoni na kufi na suki na yebise na kene ko kanisa na tala ni na pesa yo na pesa 2 jours uzongele ngaya soki na 2 jours oyete na kutinda batu baya kuzona makasi kulongo kuna mbangu na église azela ki 2 jours ekokote ndenge bible soloba que yesu azali ville de refuge mboka ya kobomba na oyo eza na loboko na ngai moto abotolaka te tozoya kobomba na kuna ndera akoti siko na loboko na yesu kristo alobi na bango nakoya te loba nakoya te osobombani me nakoya te obombani te bakomi so liboma. Est-ce que mutu moko akoloba amen? Nde situation bozo mona bato bazana yango oyo zo mona bato bazo bundana na yango akomi koluka fufu akoli ezalaka nango te sozo ndenge zawana basi bazwi décision que fufu akolia okubanda kozo yango te sozo ko mona ndenge za makasi wana ndenge za mayele wana ndenge za kitokwana okolala na matanga tongo pe etani oweli fufu ya matanga bango bakoke na yoti batiko na point 0 na balabala ozo komela mai ya terrasse ozo le biloko wa fulu yes aza ilombe yes aza bien même ozo mona to simi micro to zolo ba to zo tamula boy pona ye papa si Dieu est pour nous avec Dieu ce qui a moté ne yosate kaka bitumba ya famille na yo linga kemela yo bien-aimé dans le Seigneur to yaki ko parvenir ko bimisa témoin c'est là qui na kati ya mwana monso et tout ça de moi na zolo baka ngamu tuna bebisi biloko nyonso mission na ngezela ki ya place ya ta mwinda ampule pelete tout indeken temo méchant ya destruction et détruire nyonso sa zwaki pe to réussir yango eloko to komai ko mundana yango siko kuboma ye. Je te dis, bien aimé, tu es place aux Zawana. Pourquoi la zone bakusalate? À travers ces services, Zamba ku soutenir yo. Oba seba botola kiyo Zamba ku botola bang. Po azongi sela yo. Tuzala musala malamu mukandana nzambe zobe kilo ya papa moko azalaki na mwana na ye mukandana nzambe zoloba ke mwana oyo bazali komona tanto azokweya na mabanga zoki abandi kosagite na mabele tanto na mai tanto na moto aziki. Mais baza ko se rendre compte au fond c'est quoi na bat koloba na mutu zoba koloba na mutu aishiwe ezamalamu mais ni ne selika aishiwe à cause de la victime il y a ba puissance à ténèbres o batinile na mutema be ya bato azoma tamingi akomi ko bonga tala ndenga akomi to sala ye boy to tala soka kusuka wapi eza ebele
bazo sala muto mabe po aboti bana nenda kubundele ye pour réussir na vie. Mwana na ye Bible solo bako tantôt na moto tantôt na mabanga zozoka papa bandi ko tambola na mwana aye na yete pa ya ba disciple croyant que akuta Yesu mais Yesu azalaki te mukolo wana lere ba bandi ko prier mwana yoka malamu mwana ayoki malamu te mulima bezalaki na nzoto na ye ebimi te. Bible sobe que papa fatigué azwi lisusu mwana ye pona kozonga lera azozonga nde baza kotelisa ye ke non papa moto ya ikoluka ye wana moto moko azolala non c'est moto azolala bouger ye. Bien aimé dans le Seigneur, à qui comme il boit que la makolo na Yesu azoli na pona mwana ye batamona ye partout solution mo côté okoza la paix au côté ba hôpital okoza la paix au melibakis okoza la paix au salignons. Bien aimé dans le Seigneur, Lucas siko nzamba so solution. Zoka na kati ya mwana mobile, il y avait un démon. Ndo ya zali ko sala makamu nyos. Ndo zali ko sala makamu nyos. Tokolo bamen. Lobi bien aimé dans le Seigneur, tout cela qui appelé, il y a qu'au trancher les kamoko. Mais vous autres tranchants, on a passé la montagne. Il y a une sœur à Koutenina, Namoban. Basali 3 ans. Il y a fiançailles. Trois ans. Frère Azolobaka, ma soeur, Ngai, Nabanga Kanangai, Jésus Christ. Nous avons un examen. Ngai na yoko kutana, nandakwa ribala. 3 ans, il y a fiançailles. Après 3 ans, il y a Pessimbong. Après couper Sambong, 3 ans, il y a tout le que l'on y a Jésus Christ. À celle qui sont à mon minel. 6 ans, il y a moins de mobile à Koutanagate. 3 ans ensemble. Yeah. I'm finished. There was a problem, il y a une puissance sexuelle. Sikoyo, toujours salé. Voilà au moins ma belle toye, mon client Makam. Donc mon akabato muso soki Amerikis na kufana ngai netika makamo mukili na kene kopema. Mutoko muna demo azate. Mutoko muna demo azate. Discernement des esprits. Bien-aimé dans
le Seigneur Jésus-Christ. Woko banda komata kokita naba dossier na maboko. Mais wapi musala? Mais awo bazolo wapi musala? Bato bangaje le loba sate. Sate. Na koma kina na société moko ya 4 jours. De comme quoi le bino yaka papa na bino tout monde na tout ça. Les na combien place wana mais tika laisse. Ba bureau. Eh. Vous savez compagnie monene ba le oui papa tout ça kala immeuble mu bimbo ya biso. Ba wo ba so matana ba dossier ba wo ba so kitana ba wo ba sina mibali chef signé o ya zongi boye bino bozo ke aéroport. Est-ce que facture le colis a sali le col la coordonnateur est-ce que facture wana ba wo ba ye chef signé na mituni bande ko bato bazo sala ba musuba fandi na église que na sana chômage mboke sana crise na zozela soki mboke bongi na moma bandinga basala na ba bureau oyo mukoya nani atekeli bango koko ya mwasubi ya mobali bien aimé dans le Seigneur. Chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Okoya komiche na singa ya ozoze le loko yekoyate. Ozoze le loko yekoyate. Esprit no na boende mais yo zolo ba ke na zoze le makambo nange ko bon. Ozali awote. Ozali awote. Après il y a quoi c'est 35 ans. Pour ces 37 ans, vous avez une position à mon côté. Bien aimé, vous avez conscience. Pourquoi? Semaine de ce bande lobi lundi. Ce que vous avez yo moko bana batikali na kolo bake yo moko zando oloka kananda kuna yo. Toujours côté ce qu'on étape décisive. Ya nzambe na ngai ozawapi vi na ngai kutikala boye pona nini santé na ngai kutikala boye pona nini nani alekio makasi nde etape tozokote so ndenge tofandi awo nzambe akobénir ba mama ote akobénir ba papa ote muto nzambe ko selekaza le levangeli tao akodima te bongo ba wonyonso bango ba utiwa ba utilola d'ailleurs ba mususo parfois yo leki bango mayel muso ko le ministre muso ko le PDG même na classe yo lekaki ye ndeko bozo conscience bozo conscience ya kenzambe babele la kaye ngana moni bantoma batia bango na prison publique bible ezobeli ko la prison publique ba prison publique eza ba prison wezaka na kati ya bato lokona makalo eza prison publique soki bazo ya na Yohana wa bazolo kaka basoda bakangi oyo bazona balobike oto yena ye mutu songolo wana balabala tokangi ye lele bazoki tswana batroso bazote bakangi songolo yao c'est ça prison publique mais bako kanu bakenda na lusumu motoka même te kozana lusumu puisque ça musika prison publique pour les humilier. Tout bébé qui est pierre côté lobby humiliation papa bible les hommes qui na butu ba bandi ko be le roi des rois ba kangi ba porte ba kena ba clé ba soda ba zingi l'air ba beleli lusambo ekomi lusambo ekomaka na le lusambo ekomi zamba atali à gauche atali à droite qui enverrai-je alobi na nji moko descend
wana na prison batinda kanja pamba pamba te batinda kanja mupanga akiti na prison akuti ba soda batelemi liboso porte atie bango boy afungoli bikoke akoti na kati ya prison akuti ba ntoma ayebisi bango ke boka telusama na ndoto te seki na ndoto te yale na lotaki seko ina yeko sotoka na libe Kristo non chaque le connaît na bumutu bamoni mutu akoti asali bango pesi jamais ayebiso ngari bobima batwa na basoya na porte batali basoda bazokipe bango te bantoma ba vivre makam vina yo faisait le via miracle vina yo faisait le via makam minene pour ça na vie te ya omoni eloko te non bien aimé zambo na zote binoy na vivre makambo ebele tozolongo kikwit tobaluki na kaminyo ya sila uka ya kala detono bibembelali na zomo ndenge bato bakufi nga pe na kanisa na kufi nzoka na kufi te na bandi kusimba bato na kufi bien na sana bomo oh na limite papa na vérifier parfois mukufi amona ko na zomo no limite ozana bomo bien aimé dans le Seigneur c'est Dieu nana commis avec le pendant un mois une semaine na mona kate ce qui a dit que kangai nde netikala avec bato bozo sekanga na vilo bozo mona ndenga akomate akoma avec le nzamba boy na le nzamba boy même yo nzamba boy na yo il est là papa il est puissant nana zote bino nzambo ngai na meke expérience abundela ka bato tika bundele yo année 2018 nana zolinga journée à lobby même yo sentir que te na muni makamala nzamba koti umuna commence à changer santé na yo bato bazota na miso umuna commence amba zolongo na kimubanga zozongisa yo omoni bakena yo mbangu mukile zoke na yo mbangu kusakana te bato zo komi okutana yo bazo comprendre te on dirait ozoke de gauche on dirait façon bande ko ye bien était ye ba pese ba disque ya mukongo ba okomina ba disque ya mukongo miko eza ko tourner bien te akomi okende boye sans effet que cela s'arrête ezala ndoko ya chaki maboko alongo le loboko zambona zote ya bundele yo bien aimé dans le Seigneur Jésus-Christ mukili mabe mukili ozomono nyonso engagé pa ina yo ekwena se tozana discernement des esprits mule zoleka mikolo zoleka bato bazo beteke mwana mutu azana maboko ya diable eke makambo zozele koya te kubota zozele wana pona bango jamais ya kusima mwana te so muni mama azopesa témoignage azolela nazalaka mwasi nazobota te mais nzamba sunga na mwana pourquoi pas yote diable asalaka katindi demo papa ya bozala l'air soko ozali na discernement te okomi retrouver bakundi yo pe etrelisa mopanga nebisaki bino que la vie c'est un combat le lo zuite lobi okozwa na lobi okozwa ngai na lala libande 2 semaines
Tu l'as libéré 2 semaines. Yoko te m'appelle sur place à Golal. Mais biso to la libanda. Bangungi baso soa. Place au fande que babengani bin. Ce n'était pas la fin du monde. Zambo na zotei abundele yo. Na nyoswa na diable zolo kanini. Uso attention. Uso katana ndako nganga. On se perdre. On se perdre. Ndeti nozo mona bazolo kile mutu ba demo meme ya cimetière. Kaka pona kwa mbrouiller ye. Tantôt, moi nazo souffrir nazo salabo. Zoke zalaki un esprit. Dengue bazolo ba que cette femme qui était possédée d'un esprit qui la rendait infirme. Esprit nende zalaki ko déformer bitene nzoto na ye. Je ne sais pas si c'était vendredi ou jeudi. On a prophétisé un frère ici. Zamba zotel sanga ki li sumoko zomo na tikana nangwana. Ezali bitumba ya mukili ase. Frère on a fandé boy. Boka que témoignage ya Franjo ye moko abetaka. Ya comment tikalinde nga tikali boy. Ye kuto zui grâce na zo monde. Mais nga ezala ki tous les deux. Ce qui nous ambassade la grâce de yetikali ya bazo simela nga mwanzete. Diable a causé les katika yo makolo ni zo fonctionner te. Bon l'air basale ko anazaka pasteur te. Peut-être le Yesu sur la carrière de mon Satan. Donc Satan y est contre la pierre. Attention ma soeur. Tokotana bino lobby. Comment Daniel, un homme de Dieu puissant, mais réponse na Yesu yé pas ya ange Gabriel. Mais Satan a zo tel ange Gabriel pendant 21 jours a bloqué yé 21 jours. Mais ce qui Satan a bloqué l'ange qui vient de la part du Seigneur. Ange a outi masinete, a outi lola. Bazo bloqué yé 21 jours. Au koleka wote. Bon yo muto kitamu. Na muto selembao. Mama ya ngiri oyo. Ne ya kasabubu. C'est-à-dire que Satan a causé le nini. Comment à niveau wana? Au mat ce niveau ya prière na yo. Petero akolo kono komi ko benga Satan. Bien aimé dans le Seigneur ko échoué. 2018 toko sala ndenge Yoshua mwana na Nuni. Basalaka. Baloba kinini soleil arrête-toi sur Kabaon. Moi tellement. Jusqu'à ce que nous longue tombe. Jusqu'à ce que nous longue tombe. N'évitez. 2 minutes. 2 minutes. 2018 ici, le 5 jours, on se faisait mais il y a une semaine. Lukuta. Attends, il y a 2 jours, nous sommes en 2019. 2 jours. Jésus. Est-ce que tout le monde va encore le bien? Tozo télévisé yango à partir ya lobby tellement 2018. Nga il faut notre témoigner. La crise. Betela Yesu mololo zamba muku na telemisi moi. Gloire au Seigneur. Bonangai moi etelemi. O ponangelo moi etelemi. Aloko na José bandeko atelemi saki moi. Ah, ti
ntango bitumba na ngai ekosila wana nde moi na ngai ekotambola wana nde moi na ngai ekotambola betela ye mololo Jésus nakobanga nanga elokote oyakela ngai azali na bomoi oya mpona yo ayebi nga malamu bongo oya mpona eveke azali na bomoi bongo oyebi mukuna ayebi nga malamu yango nakobanga te ngai yango nakobanga te ngai nakobanga te mokili oyo mokote na se akobanga mpona yebi oyo aza kati na ngai aleki biloko nyonso na kuya betela ye moloko Jésus kolemba nzoto te moninga kobanga te moninga tozali kokima mbango na montre ya Nzambe kasi na montre ya bato ya mokili te ezali lokola ndembo tokobeta na terrain ezali lokola ndembo tokobeta na terrain moto na moto akoki mpe kozala na sifle na ye kasi sifle oyo bato bachelaka miso ezali sifle ya libita oyo aza na kati ya terrain soki asifle te match ekosila te Nzambe mukuna soki alobi te match ekosila te Nzambe mukuna soki asifle te match ekosila te alobita bomoi nanga se Yesu mwana na Nzambe yende ayebi ntango nini match ekosila elonga na ngai na ngai azali nakobanga eloko te nayoka nsoni liboso yaba akozala na ngai kino na suka motole na moto betela ye mololo Nzambe mukuna telemisi deja moi yoka Bartimepe atelemisaki moi Bartimepe atelemisaki moi azalaki na nzela yoki mokonzi aza koleka agangi fils de David pitié de moi bato bafinaki ye yo atomboli mongongo mbala mibale pitié de moi bato bafinaki ye yo kanga monoko Yesu abaluki atali ye pe alobi o mwana na time nasala na yo nini ye yo mama ya anseka nasala na yo nini ye nalingi na okolo lelo nalingi na mona Nzambe mukuna za wapi nalingi na simba ye bikamwa loboko nalingi na mona ye Nzambe mukuna sembola elombe sembola Nzambe mukuna na mona ye nalingi na bika nalingi na pambwama nalingi na chongwama nalingi na bika ye nalingi na mona Donc, bien-aimé dans le Seigneur, tozolinga que loko nyos au baché, ce que sa pauvreté, ce que sa maladie, ce que c'est l'échec na vie, au récité, Nzamba bimisa yango. Et c'est quand on est chiwa qui au récit.
makambo ebele bozomona eza na vi ya bato ebandi lelo te ezalaki makambo tozalaki koyeba penza te soko omoni lelo moto akomi na vi ya besheke ebanda kala eza makambo asalaki parfois oza na 4 ans 3 ans 6 ans 5 ans mais lero ozokola oza kidiba oza se rendre compte na 20 ans que non na botaka na nga te ebandi wana te eza esprit basemaki na kati na yo kala ya kelere yo kokola okoresir te na vie il faut nzambe na yo approuver bango le contraire et je t'exhorte éviter vie ya forcing otambola ba dossier okota o mabe mutema na yo esuki otambola ndeko zo forçon ekwa kolembisa yo ekobande siko kozala que eza la porte d'entrée ya besprit mususu ti okomona demo ya découragement ya ye wana nde demo mabe ya makasi demo ya découragement na vie même ce que zo sente pas mêler ya weekend donc on a comme toi comme kilo sur l'église nakoya ezayete esprit moko bakotsa ngatraye et baisser lourdeur a commis bosito nanine sambeli mingi na salipe ba sacrifice na moni pe lokote yoka sikoy ni pourquoi c'est pour ça que la Bible est que ceux qui m'ont allé qu'on y a prière et qui m'ont allé comme incrédule. Oui, bito li Bible est péché. Hein? Ce que vous allez qu'on kende pour na kozongi c'est une église. Yo mutozo kende keba. Osotangango keba. Pour na nini? Et ça risque ya ye abende kotazel. Pour na nini? Et ça yete et c'est ce qu'on y a esprit de vous gérer. De vous gérer. Des mots sous ce qu'on y a bakisam. Yanine n'a mis ça la kamabe. Puisque la monnaie le besoin d'embléter. Pona yo ko kanisa makanisa na yo eza yo mutu za kominobela yo te même Judas Iscariote makanisa ko boma ye ko teka Yesu e utaki na yete Satan inspira Judas Iscariote les desseins ya ko livrer Jésus. Même bateau ba mama kabatuna kindoki ezala ka bango te ezala ke esprit diabolique ya ndoki pesa mama pesa boy lokole déjà ba suba kange esprit na ye oui mandoko bozomo les abato yokela mawa kwa ke tusilike la kabango d'abord kindoki aluki angote muto invité à zolia calmement amona boyo pesa nga muto na pesa biloko na ngai mina tsenga kyote basaka ba victime Judas Iscariote leur a livré Yesu Bible ezobe ke na sima mulima be longwe na katina ye Judas azongi Judas oya mikolo nyonso conscience na ye et l'autre ba démon ba kangeza la conscience esprit ya moto nde Judas salvite ngana ko boma Yesu te azimbongo akeyi bozombongo na bino makamni na sali balu bien bimao
Mungu anatokuzongo isute. Za Mungu makila tokusimba te. Na condamnation na motema na yake na sele mutu musume Yesu te na bona munyoso saleli ngai ndake ko miboma. Ma soeur, mon frère, vous salez fort. Tu can kolo soutenir yo. Tu can kolo ache yo maboko. Na yo moko kokate. Lubi bien aimé dans le Seigneur, yo kilinde kumoko ya mwansima lubi papa. Lero no bakawana. Batunso ba sekaka. Mimiso ba musoto sekaka te. Lero lubi ke usali nyonso. Ulati akokanga. Ulati ba sentiri ya tolo. Usali nyonso. Sorte ya poto nyonso appliqué. Papa lero bakwana na lelaka. Ngai mwana yoni na salite. Na matisata moi jipe moi mipende mona. Nzoka mipendo ba matisaka pe ba mona ngo pande. Bino na lobi ya solo o matisaka po baka e papa e benda ta moko ya tire. Menero zo salawan bango ba komisi mipende no lokola ya Kristav. C'est-à-dire que mutoko tala zate. Ba démons, ce sont des esprits très méchants. C'est pour cela que bosa kubundana be esprit méchant. Ce qu'on me dit méchanceté na bango ndenge ba sale longi na yo mama. Basa méchant. Ba commission penza mobali. Ce qui m'appelle à tel amuni au Gaston. Zoka moi sinda zoleka. C'est pour cela qu'on l'a zoleka que l'air ngonge kokoka. Bakuno sobazoko na moto. Enfer les alliés réservés pour Nabango. Namu kilinzamba kulinga ngolo kole lamba. Batumbia ko pena moto. Nouvelle cité ezo zenebis. Ba pesa ngo kombu Jérusalem. Et si kaba oya nzamba kene kufana na kimia. Tika jeno ye kweye na komo na Yesu Kristo. Ava ulongo na mapeloi osomba lupango ofanda na bana. Osomba mutu ka e facilité au transport. Nzamba pe sombongo. Eloko lingi ko sala ozo salango. Motema na yo fanda na kimia. Tu n'as pas la paix. Olingo la te li papa ngozo sombate. Olingi ko li ata mbisa mai yango li akangote. Na li ata mo pom yango li akate. Sur le même yaber bana yo bayibi sur la vérité. Ata miliki bana bayibi miliki te. Ezaka maya lobo. Bana na yo bazoko na ba condition wo yezeli yake Nzambe asala yo grâce. Asala yo grâce. Suki balingo li ya mwa bute wo bato baleka kana ngona nzela bano baleka kana ngona nzela ya basashe wana. Kota katela nga bute zokota bute. C'est pour cela bana yo so bute salami bute nyonso pona bango bute. Budango pe ba yebela ngona ndenga biente ya sashe bana bana. Nde bute. Manteka mwamba nguba. Yamba délivrance, frère. Yamba délivrance. Zamene bisoma sa yo dimension. Blocage quoi. Boloko na yo esila. Ataba chona sama mayeka uka. Lokolo na yo sogeza na kindoki nzamba boto na yabo. Misu na yo sogeza na kindoki nzamba boto na yabo. Avo avec le misu na kindoki.
Bien-aimé dans le Seigneur, Moussa n'a besoin de délivrance. D'ailleurs, comme on a essayé de faire famille n'a pas fait pamba pam. Comme on a déjà Isaac. Kololera atala le bité. Umbela. Alongoli kombo. O komona mikoloy. Ba ko sala no kanda ko sekanete. Pona nini? Ba kanise ko kufu. Me ukufite. Mana yo ba kufu. Ba kufite. Suga ko sala ka atale ko talangate. Nyama na famille kanisa ka yo zaren. Ki yonde osama yele. Obi yonde obotibana. Ko kipeba ngote. Na yeb solo komoko. Dans un mois, aux amours. Oya ndimi andim. Oya boya. Mais ngana ça comme ce que dans un mois aux amours. Tout est possible. Mais seulement celui qui croit. Zamba kolokota yona neya. Ozala mwazi, ozala mubani. Kwa mituna te ko bandenge nini. Kwa mituna te ngai yo. Batoba matiwana baleki yote. Est-ce que mutumoko koloba men? Je me rappelle très bien. Et ça n'a pas papa, n'a pas maman, n'a pas idée. Il y a l'air de tourner, commencer œuvre dans la place. Tout ça qui est dans les états-unis d'Amé. Côté escalier, les états-unis d'Amé, c'est là. Awa zéro et l'autre côté. Pas même hangar, pas même bâche. Nazana 6 bas, 4 bas. 1, 2, 3, 4. 6 bandim. Ngana katikati ba obezo ka ndoke ozala musana nzana batusisa ozole ka muto akopesa yo pasteur bonjour azate pasteur bonjour azate inconnu bien aimé dans le Seigneur Zamba lokoti biso na place wa tolo banananu na ndenge Yabumoto. La Bible dit que la nature, ce n'est pas le spirituel. La nature, c'est ce que nous vivons ici. Le physique. Bible c'est le sol parce que la nature est consignée bien noté. Tout le monde a ndenge Yabumoto. Kolongwa l'étape wana. Les lotos soloba. Tout ça l'étape wana. Qui savait? N'a pas pensé que c'est chose. Batu moko tinete muto ibi bangwa zate mais lelo tozolo boy na ndenge ya bomuto okolo banangai alungo kuna mutu pamba c'est vrai na ndimi na za mutu pamba mais to telema na ona lingwala to telema na yo na kitambo to telema na yo na selembao ba kopesa na nimbote bakopesa yo ou bien bakopesa ngai. C'est ça. Totela mena yo atana kasangulu. Parce que yo bina nga mutu pamba. Siko toke na yo ti na bibwa. Batele misebiso kaka 2 minutes. Batu bakokende kote anani. Ya mutu pamba. Kanga munoko. Kangise ye munoko. Ferme ta bouche. Na yo basaganete pona nini oponama moto ya ponami ata lelo asuite lobi akoso puisque nyonso bosolo bawana nzamba seche yango na nzebe na ye. Je me rappelle très bien Saoul bibwele na bango ebungi. Il vivait de ça.
Moi bibwele muke ebu. Papa na ya tindi ye. Na muto azale ko sokipe na bibwele. Boluka ya. Batamboli pendant 3 jours. Bamoni amuti. Nere balembi. Bakomi na ville moko. Donc ezalo ko na batolongo bakomi di kotia kisanta. Musedi wana zolo bakino na ville oto komi ya un prophète. Makamuto lobaka eyaka. Ekokisa maka. To consulter ye. Tu es bébé bonne que côté ni. To kopé c'est yeni. Répétez token. L'air bazo tellement pour na koluka prophète. Babwa kami su prophète azo ya liboso. Zoka prophète na butu. Nzamba solo kina ye. Koko kutana na mwana mobali moko. Comme on a Yezeli Saoul le fils de Kis. Mwana mobali wana ndako zana mukunza mboka. Mukunza mboka zolo kabibwele muke. Buyoka nga bien. Bien aimé Zobiloko. Zolukum. Zombong. Mukunzi. Azoluka bibwele. C'est comme yebite. Ayebio yekoya lobite. Bien aimé, même yo yebio yekoya lobite. Lobi na yo eza bien. Na lobi na yo eza bien. Bien aimé, Zamba zeli ko yebisa prophète que mutuna yebisa ko na butu. Frère, soko yebite Yohana. Ma sœur Yohana. Et nous connaissons senga yo longole souci. Longole mitungisi. Ce qui est arrivé est arrivé. Makamwe kanga kanzetete e kanga kandebat. Oyeye ezeye. Bantu badi bankoka wa muchimuni wa. Bantu badi bangela konko wa Victor wani. Manga bamani manga bakwabuni mulenga myambi. Manga ni kena chana bakwabuni kanta ni kena mama. Bantu mushesolo mbona mapenda mema chimweza bwana. Pava chishila kumikuna zaminya uvanani. Pava chishila muchitana zaminya uvanani. Pava vula ituta kumikuna mema mvani yeso. Pava tukukaniza muna manya mushingwa nyubani moyo. Pava ngena mukachimba zambi uvanani. Nishu kwa mbelu wa bena mangu makasaani kimanshi kujata. Subu ya bena chanda kachanga kola mema chimwanshi kubwela. Achaka kubwana wanyibale jibanyi bapa jila wa Yesu. Boaza wanye wana chibaka chinaka wela chova wanye. Mumanyasi sujinu ya bantu chova wanye. Wagulala kusomba nenda kuchisha nenda Yesu. Wakweza nenda mwika jilolo mwika pamoyo. Chove beta mololo. Wasa yo wasa ya pamula be basu badi bashebe yangana yeso anu wangwasa banga mafa kubingoma yeso yo anu wangwasa banga shimafila kumanga choveye bambi matungilanga na batekelanga na nteta yetu kushawena ngwasa butumi bwa kusungila moyo wanyi. Kushewe nangwas wakusungila mukwami samba kusungila bena manga bena masandi bashebe yang matu bango imibi Yesu. Boaza zambyo mwena jinanga wani luta kwa mila mamwene na Naomi wani jena kubenga
nawo mimema nchifane nashamula jila makayabo nawo mikanga Japan nashamula la mubwina mumanyala ina la neba nashamula la muchina nawo mijina la panyi wena lula masuwanye musami wamyoy jove Pakafika mbuchimi na mikulesha luta mutu bawaza musoma mbuchimi weni wagalwila jikwajisha luta mukuna wani ndesha ni Yesu mukuna Pascal ndesha ni Yesu mukuna watu ndesha ni Yesu mukuna wani Matu mariba kwa mabutukune munya mukuna watu ndesha ni Yesu ndesha Yesu mukuna watu ndesha ni Yesu Mukuna Pascal Nashani Yesu Mukuna Pascal Nashani Yesu Mukuna Pascal Nashani Yesu Chitune mukwabu mutu anutambi wa mukuna wanyiwe Chitune mukwabu wakulasha kuribatu zambi wa mukuna wanyiwe Hey Mukuna Pascal Nashani Yesu Mukuna Pascal Nashani Yesu Yeah bawaza wani Bawaza wani Bawaza yeah Bawaza Bawaza yeah Bawaza lele Bawaza yeah Bawaza wani Bawaza yeah Bawaza wani Bawaza yeah Bagulasha kuribata yeah Bawaza yeah Bagutena mabwane yeah Bawaza yeah Chimwima Yesu Chena chubabu muchibwana Chimubandisha Yesu Nisama jajifuji jishishuka Kita Yesu mwela muna mwana Malani masa masa lonu tatu Bawaza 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 Papa wanye Papa wanye Take Papa wanye Maboko Papa wanye Papa wanye
Mama yawe, mamanya, zambi wa mukuna wakutenda. Mama yawe, mamanya, wakutenda mamani ye. Mama yawe, besa walala. Besa la Yesu mololo mololo. Hey mambu mambu, mambu anya kurenga mambu wanyi. Hey mambu yo. Wakwima asose wanyi yo. Osana kalenga wanyi yo. Hey mambu mambu, mambu anya kurenga mambu wanyi. Hey mambu yo. Wakwima asose wanyi yo. Osana kalenga wanyi yo. Sambu ichirichima kaya na yashana na mambo. Hey mambo, mambo anya kurenga mambo wanyi. Hey mambo maisha ni muku na wisha kaya na yashana na mambo. Hey mambo anya kurenga mambo wanyi. Hey mambo wakutendelela wakutendelela kaibunde wakutendelela sanga mukune turimo kwendela bweni chudeji sambi wa mukune waki musambi abantu sambi wa moye hey wakutendelela sambi wa mukune wakubikira chambwanu kaibunda wanye wakutendelela sambi wa mukune mulama mwibo wakuyima kaibunda wanye wakutendelela kaibunde sambi wakutendelela Yesu wakutendelela chira wakutendelela Yesu wakutendelela Yesu wakutendelela Yesu wakutendelela Yesu wakutendelela Yesu akutendelela Betela Yesu maboko Bien-aimé dans le Seigneur Zamba mona yo Plana Zambeko kisama Profeta zako yebisa Saul Bibwelo zolu kabasiba yangu Mina sana message ya kuyebisa yo Vina yo eko sana bibwele te Le nazo tala nazo muno mkunza Israel Mongo biloko nyos Mongo nyos Batu nyos Bazaya yo Bien-aimé Saoula mitali Alubi ngaya alubi yo Bien-aimé ekota la position na yo te Zamena ngai alokota yo Asala yo PDG Alokota yo Asala yo femme d'affaires Alokota yo Asala yo premier ministre Alokota yo Asala yo député moto boyo azanelaka ye akufakat akino ye akokoma bongonde akoku moto boyo azanelaka ye akufaka akino ye akokoma bongonde akoku Tikakina mane konaye maye bakitina te Sokane nakati ya zoto na ye promesse zalaki
bongo zala eyaki na mboka balukaki ya kolia bakendaki kogumamela Joseph na mboka Ejipito bayebaki te wana ndeki na bango lisakoli ekokisami momoto oyo azanelaka ye akufaka kino ye akokoma bongo nde yako okanganga foto monanga bien lobi okokamwa pote na nzoto nanga oyo eto abisa okanganga foto mona ye bien lobi okokamwa Tango mokili eboyaka Netango lola etacholaka Tango mokili efingaka Netango lola etombolaka Nalingi Yesu Bae bakombo ya zamba eveke Zande ya benganga ya kotikanga te Nalingi Yesu Bae bakombo ya zamba eveke Zambe ya ponanga Asalela utabo mwana nanga Tango akitaka pape akitaka na kembo tango akitaka negeza akitaka pape apesaka makasi asekwisaka nyonso tango akitaka negeza akitaka papa akitaka na kembo abongola kanyoso tango akitaka negeza akitaka papa samba buku na sakitawa makasi asekwisaka nyonso besela ya mololo samba buku na sakiti azolongola soni besa mololo azolongola soni toke alongola kasoni zamba lole asalaka na ngonga na tango na ye alongola kasoni zamba lole zamba mukuna asalaka na ngonga na tango na ye apesaka mabota zamba lole asalaka na ngonga na tango na ye atombola kabana zamba veke asalaka na ngonga na tango na ye sakabana kanisa kabana zamba veke asalaka na ngonga na tango na ye bashelu babeta ngonga bashelu babeta ngonga na tango na ye nakanisi ekoloso nakanisi ekoloso alongola kasoni na bomoi alongola kasoni zambe veke asalaka na ngonga alongola kasoni ya bomoi alongola kasoni zambe veke asalaka na ngonga na tango na ye
Amen, amen. La joie du Seigneur. Zamba salanga munayo. Lelo kobima bongo te. Tika nzamba pambula yo. Pwete sengo na yo umele libele na libele. Beteli su Yesu. Bazali kopese biso panier ya moko na zone. Bien-aimé dans le Seigneur,